Jean Sodolia Kamitiv officiel ici que Jean Mubino. Exemple de servante Samuel Dolia Kamila Sankoua. Beauté Topisimino. Merci Lissousou. La bande de Union sur la Messana Colanda. Dolia Kamitiv officiel Topisimino. Merci. Balandino c'est de l'IA Cambi Télévision, Bote Nabaïno, Sobazon, Nabisson, Nabifaï, Nabifaï, Navisika, Navisika. Baïa Bissonio, Sobiso, Amino, toujours Wana Ponako, et Bako, Sali, le Mino Moussala, Mala, Mala, Moufé, Kitoko, Kitoko. Et puis, c'est Mena qui visse, Koeba, Koya, Mokoya, Lelo, Natina, Nango, Bissika, Bozo, Bako, Monanga, Awa. Nayete pona to ba kote ke la minelo ko mo songolo to to ete pona likambo ko songolo pakala ko na biso a ezala ki moko biso ya diaspora oyo asala ki investissement na ka kanet rubeta kambela a na doli ya kambiete mona lopango na yo mona mabele na yo mona batera na yo mona misala na yo mona bisas na yo pende ko na biso oyo ya diaspora e ba ki kutun sama na sai na lolinge kani alinga ki a mona bisika wapi mizwami ba parcelle na ye. Nous avons diaspora, azalaki wana alobi nini, tozali devant 10 parcelles naye, otokoe ba koleksa malam, malamu pe kitoko, kitoko. Ba inyosu ba lula investissement, ba inyosu ba ngara mingi mingi pena, ba bisika mo pepe ya kitoko, kitoko pe ya malam, malamu. Nous avons pe ya diaspora, ayeba kiko mikoti san nakati ya initiative ya malam, malamu, oye ya kitoko, kitoko ya kozwa mo pepe, oye ya zwe ba koe pesa encore bo mo imulai awa na komini ya maluku. Ba inyosu ba imi maluku, toza precisement awa na Menkao. Nous allons juste bozomo na lolingi kani ingénieur métier kobenda bilili kitoko kitoko pe malam malamu na lolingi kani tuzali na balabala o ezali principal na bisika wapi 10 parcelles ya ndeko na biso ya diaspora et cela ki kozwa ma tuzobenda bilili en tout cas tokitaki nde awa ezali na ina miso ya ba egg de 40 to lobaka ite bato ya doli ya kam television ba yebaka kumuna deja lolingi kani mboka na biso ezoe ba komata mata pe ba yebaka toujours ko sala ba investissement de l'avant donc ba lobete mona lopango na yo mona mapango na yo mona misala na yo vraiment awa na kati ya doli ya kambi television toza na maluku awa na Menkao ba inyoso batimbe l'investissement bakoye ba ko comprendre malam malam pe kitoko kitoko bisika wapi mitele minga ya bino mokolo ya lelo toza awa donc bozoye ba komona misala ya kokata matiti ezoye ba ko salima na lolingi kani lopangu esili ko bandela mapango ya papa na biso tokolo ba ete lolingi kani ba biko kabula vraiment mabile oyo tozali na ba mapango nyoso bozomona awa na zana veni aveni oyo ezali ya 4 mètres. Donc on dekona biso ya diaspora et longona ba inyoso ba timbe l'investissement ba zoe ba komona pekota la tozali na avenue ya 4 mètres na lolingi kani ba uti vraiment koye ba kolongola matiti bozoe ba bino mo komona kota la toujours pour te ba ya biso ba ko comprendre tozoe ba kozunguluka c'est kozunguluka naza toujours wana piki o ya liboso pe piki o ya souke zo la kisa bipa yuapi e koteli ezali e ba lwaka ete aveni na lolingi kani bolingaka toujours nga bino na iba kopesela pe komonela lopango na biso oyo ya liboso pe esili kobandela na bisika wana na tina na yango na ngambo oyo ezali 5 parcelles na ngambo donc oyo 5 parcelles ngambo pe ezali na 5 parcelles bozomona batie ba pike bipai ba pengeur mitsa kobenda kitoko kitoko pe malam malamu wana ezopusa na nga malembe malembe nga bino nobaki toujours babi na initiative ya kosala mosala bokomona ama pango awa ya ndeko na biso ya diaspora ezali ya ba 20 sur 20 bipai wapi pike wana ebandelaki
Très bisika na kokende ko tele ma bisika ya piqué mususu ezwami ezali 20 sur 20 ba inyoso bazona na biso pe bazoe ba kota la biso ndeko na biso ya diaspora kokoma awa ezali facile parce que okoye na mutuka na yo parce que toyebi toyebi esika na malamu malamu lika ni biso pe toyeki na mutuka na mokolo ya lelo tokomi na biso pe malamu malamu sans problème ba inyoso bazota na biso bomoni 20 sur 20 kokeli awa mizo makinga kuna bisika pi na bandeko lakisa ba pike ou bisika pi ba veni esili ko bandela donc bisika pi pike ou ebi ko zalela eza bisika 20 sur 20 esili ko kokela na lolenge ya boye nde bozoe ba komona pe kotala donc genre meti yo kisa bango ba miter ba lui toujours bo pepe ya kitoko awa na maluku ba inyoso balingi pe kozala na investissement ya kitoko kitoko lokola papa na biso oyo ba lui ete ya malamu pe ezali ba lui awa na kati ya ba terrain oyo espace ezali oyo bazoteka pe koteka bozoe ba komona ba delimite très bien na lolenge kani kobanda wana kino na bisika genre meti azobenda bisika oyo wana matiti ezaleli eza bisika ko 20 sur 20 na lolenge ya mokuse esili kokokela ki wana esukeli kuna kote ya matiti avokoma matiti wana ezali 20 sur 20 na lolenge ya molai donc mokuse molai 20 sur 20 na lolenge ya malamu malamu nga na otambola nga na kati ya balabala bayinisi botala balabala ya monana ndeko na biso ya diaspora toujours balobi ete toujours konte se kokonte bozoyi bakotala pe komona nyonso ezopesamela biso na mokolo ya lelo balobi tolingi bilili ya kitoko boye komelao na fete na yo na ceremoine na moko songolo pakala babi kontakte Dolly ya kambi télévision na lolenge kani ndeko na biso ya diaspora tolobaki bien aza na 10 parcelles na kati ya concession na biso oyo donc ezali possible na lolenge kani bozoyi bakomona pe kotala balobi bazosala toujours misala awa oyo ezali lupangu ya mibale bainyonso bazoyi bakotala biso 20 sur 20 ya mibale bisika pe miutaki nga wana bisika liboso esukelaki kino awa tokomi na deuxième parcelle bokontaka sikoyo aza na 10 parcelles quel investissement esika ya malamu malamu mpe ya kitoko kitoko mpe esalaka sali ya kotala misala na yo boye na lolenge kani kotiela yango na bilili esalaka malamu malamu mpe kitoko kitoko bai nyonso bazotala biso na mokolo ya lelo tozwi ba kokoba na etendu oyo nyonso bozwi bakomona mpe kotala tozali na 10 parcelles ya ndeko na biso atindi biso tosalela ye mosala na mokolo ya lelo na ntina na yango tozwi ba toujours kokoba tozwi ba toujours kozunguluka malamu malamu mpe kitoko kitoko balandi nyonso ya Dolly ya kambi télévision balobi ete awa toujours mosala balobi awa toujours mosala mosala na mosala ndeko na biso entouka longoni yana bisika pi mizwami yo na lolenge kani ozali na miso ya aigle parce que tolobaka ete esika oyo toye lelo oyo ndeko na biso ayebi komona de loin ayebi kosala investissement na ye me lobi ntango tokoyeba koya tokokuta yango lolenge mosusu oyo ezali troisième parcelle na lolenge ya loboko oyo donc soki tokonte na oyo kuna 6 parcelles aza deja 6 parcelles parce que ngambo 3 parcelles ngambo 3 parcelles esali deja 6 parcelles balandi nyonso ya Dolly ya kambi télévision tozozunguluka toujours mpona kolakisa mosala ya ndeko na biso oyo lolenge kani investissement na ye toye na mwa ya liboso oyo lolenge kani bakokata mais na nsima na yango nga eloko oyebasai parce que bato ya malamu malamu oyo batimbela investissement nde baniati vraiment mabele oyo na lolenge kani moko ya biso ya Dolly ya kambi télévision mpe ayebaki koniata mabele oyo elakisi ete na bakala te awa nyonso ekokoma kitoko kitoko mpe malamu malamu tokomaki awa na bisika oyo eza bisika wapi 8 parcelle ekokeli 8 parcelle parce que 4 ngambo oyo 4 pe ngambo oyo donc kolo mabele oyo azo comprendre malamu malamu mpe kitoko kitoko tokobi toujours nga wana nazozunguluka na kati ya veni na biso ya 4 mètres na lolenge kani vraiment bozoyi bakomona mpe kotala balobi ete moto nyonso oyo alingi asomba mabele na ye moto nyonso akosepela na bisika pi ndeko na biso basali investissement ezali na bato oyo mpe basinyale biso ete mabele awa eza disponible hormis baterrain oyo ndeko na biso ya diaspora azwi eza na baterrain mosusu oyo mpe eyebi kotikala bai nyonso bazolandela biso 10 parcelle ya ndeko na biso ya diaspora esukeli awa bandeko na biso ya bisika ya bisika bifai na bipai ezomaki biso kuna bozomona uta na entrée ozomona kuna na principale
bisika pimi comme lui se zali bisika investissement ya ndeko na biso moko ya diaspora et yebi ko sukila ba ya biso nyoso ceci ko tonda vraiment longonya buta ite ba parcelle ya boetang bomo ikukuma kitoko kitoko pe malamu malamu na bangambo oyo to yebi ete tuko ba konvier ndeko na biso asila ki ko sala investissement na ye na bangambo oyo ba ite ba nyoso wa sifira la mpepe ya bien babi olingi mon pepe ya kitoko babi maluku nde makambo maluku nde makambo ba inyoso ba timbela investissement na mokolelo tozota la bino ba inyoso ba kolinga vraiment ete nyoso nyoso ele ka kitoko kitoko pe malamu malamu bopusana bozala wana bosala ba investissement na bino na bisika oyo ezo ba kopesa forme ya bomoi na lobby na tina na yango na bwanya oyo etongisama kina ndeko na biso atindi biso na esika na mokolelo ya diaspora vraiment alobaki ete ye mpe ba kobanda kosala activité na yito abanda investissement na bangambo o azwi 10 terrain bi awa katakati zati bi katakati zati bi awa zwa lupango na ya 20 sur 20 ngi le konsa zwi vraiment 10 parcelles ya 20 sur 20 vraiment longonya na bisika mizwa miyo ba inyoso bazali na posa ya kotunga uzali na posa ya mabeli na bangambo oyo vraiment contacter de lia kam télévision a kocha vraiment na esika moko na mokolo ba concession oyo oyo azokati la bato ba parcelles c'est possible ba inyoso pe ba koeba kolinga encore koeba kosangana na ba inyoso oyo de lia kam télévision pona koluka mabeli c'est possible to bi ana de lia kam télévision nyoso ezo le kamala malamu pe kitoko kitoko balandi nyoso de lia kam télévision lokola venir ndombasi ba bete moko biso ya solo solo pe ya malamu malamu ya kitoko kitoko toko donc voilà nyoso de lia kam télévision en tout cas ça yo etonisa makinga na motema ya kota lolingi kani nyoso eza bien na bisika o ingénieur métier en tout cas une fois de plus c'est pelisa ba yayo na bilili ya propre boye ezali nango kitoko kitoko pe malamu malamu balwete nyoso awo ezali ozali na posa ya kosomba mabele donc contacte de lia kam télévision c'est pelina cité oyo ezali possible donc on atina na yango vraiment ya malamu pe ya kitoko ekoyeba kopesama balandi nyoso ya de lia kam télévision et qui takibiso awa pona koyeba kosunga de collection ya diaspora o amona lolenge kani bisika wapi mizwami mabele na ye du parcelle na ye tondimisami ete na mikolo oyo ekoya vraiment tokozonga na esika ope tokoyeba komona mitongi ya kitoko kitoko pe ya malamu malamu nzambe alola azali na ye bien katikati na esika oyo balobi ete misala nyonso ezosalema balobi site oyo ezali ya moto moko moto nyonso akozala na mposa ya kozwa to moto nyonso deja asomba lopango awa topesi mbela na ntina na yango ezali mpe site ya moko wa biso ya diaspora balobi ete mwana mwasi oyo atondisama na bwania babengaka ye na kombo ya nana takaza balobi ete ezali site na ye totiaki makolo awa mbela oyo asilaki kobelela baye alobi nini alobi site na bino esengeli ezala propre mpe kitoko kitoko moto nyonso oyo ayebi ete azali na mabele awa na site ya nana takaza abelema mpo bayeba kokata matiti balobi ete osomba lopango naona ngambo mosusu wana parceke ezali ngambo ezali mpe évolue parceke mitongi deja ekota oyo tozali na ngambo ya sika me na ngambo oyo ya kala donc ezali oyo bisika mpe bato babandi kotonga me na ntina na yango bato nyonso bazali vraiment na posa site wana ezala kitoko kitoko mpe malamu malamu bopusana boyeba kosala ete matiti nyonso eyeba kolongwa esalaka ete bayeba ete ba oyo bakoti wana bazali na bango bato ya propre mpe bazali bato ya investissement wana ezalaki mbela ya mwasi oyo atondisama na bwania oyo babengaka na kombo ya nana takaza en tout cas azali mwana mwasi ya malamu malamu mpe ya kitoko kitoko nzambe alola abatela ye na lolenge kani ayebi kosunga bato ebele ya koyeba toujours koyeba kozala na mabele na bango na prix moko oyo mpe ezali abordable oyo ezosala ete koma mama lopango balobi koma papa lopango awa na maluku elongo na nana takaza kitoko kitoko mpe malamu malamu tokoyeba toujours kozala wana mpona koyeba kosouete joyeux anniversaire na Anthony Olongo balobi ete ipale Anthony Olongo bisika mizwami oyo totombeli yo mbota maelamu nzambe alola batelela biso yo ona otetela donc bisika mizwami oyo vraiment bomoi molai bai nyonso balandaki biso bilili ya kitoko kitoko pe ya propre boye epesamaki elongo na ingénieur métier ntima tokobosana te na bai nyonso bazalaka baza toujours présent mpe présente lokola maman Rite Kangoni la maman des garçons tanti jojo mokengeshai balobi ete ya yangoma donc moto na biso ya malamu
malamu depuis London City. Tolingi yo mingi, bae ya biso nyoso. Nase ya moi oyo na mokolo ya lelo. Bae nyoso wa sepela ki gotela biso na wangambo oyo. Bae nyoso wa kozana mituna kotuna konsernan bifika o mizwa mi biso. Moto nyoso wa sepela ki na investisimo ya tatana biso atoni sama na maile pe ya tatali na miso ya egle ya kobe. Akumuna kosomba esika ya malamu malamu pe ya kitoko kitoko bwe. Oza na motu na moko songolo paka la kontakte de li ya Kambi Television. En tout cas, pour na lelo. Biso abino to suki wana. Bye bye. Say that money cannot buy happiness. Hey, hey. Habibi, come to Dubai. Dubai. I think my angel.